Lisolo ya filme na biso bandeko tozoko bato bandi bongo 3e saison. Lisolo oyo toyebi zamba ya ba pigme eza zamba oyo e bombi sekele bato bakoti bazui sekele ya bomengo. Nzoka bato pona koluka mbongo bakota katina zamba. Awa na lisolo toyebi bana mibali oyo balandaka pire vie na bango. Secret yango bandeko eza nzoka nde mbongo eutaka na makila. Lelo totala zamba ya ba pigme to bandi bongo 3e saison. Awa toyebi ye mwana mwasi akomi na mituka likolo bolingo kake bandi kala tena Eric mwana mwasi akrake masolongo lokola kaka mituka ekomi koya. Jen ake wapi mbangu ake koluka moninga na ye. Toti komona ndenge apanzi sango po bana basi soki bazui awa zui pe na retard boye famille ya pasi motuka oyo mobali abandi kopesa sango pe bandi kolobama. Moninga yebaki te bakangie miso tala siko tala bebe na ngai masa na ngai ma copine oyebi ko gagner en ordre oyo eza distance penza entre yo na ngai na meli pe mate oyo nini oyo baye bazwa na retard ayi ko présenter na master okobenda ba jaloux te okobenda zuwa kaka yo moko moto na ngai ma copine na bangi makambwe ebani nini eza Eric te na lobela kioti Eric lisusu jeune penza obika krakenga na bolingo na zo comprendre te azuninga liboma likamnini webi kutu akeko zulanga appartement ya solo tinaso bisa oti webi ke sengo na sanango deux fois te nebi nanga tina loba konini ekoloka chance moto na ngai bozami balete na minute oyo biso totikali na makolo bolingo na yo ça va nakanisi ozokanisa so te nakanisa likamnini bosuka yika kolobelo mabala oyebi nga na yeba te kezaki sérieux tina ye aye na ndako lelo ayaki ko apesi nga motuka nazwi yango sérieux mbala moko apesi mama na nga 1 million de naira banda bafere na ye combien zala sérieux ko bona kosa yo tala nasoloba ko makambo oyo elekeli ngai zela nanu apanzi sango ya bolingwa Eric biso toyebi bisika bambongo oyo nyonso eutaka mama tuna biso tobetelo masolo na bandimbola yango loba nanu ko mutu no pasa ba masters branche ngati malembe bon ça va oyebi nini ça va to mona to sola to bima to zazala ma copine mokili yango elengi zamba ya bapigime bana basi botuna kite fale botuna so boyebi vérité bokolapa masola ya babolingwa boye akope mwasi lelo linga su bolingwa piaka te atalaka bolingo na mozindo ya poche mobali zala poche ya mozindo ya molai sima ya lobela bolingo ebongo bandeko suka nango bana basi oyo bazoseka lelo lobi ekozala ndenge nini mesdames et messieurs votre attention s'il vous plaît kombo na ngai Edouanosin boyoki na ye awa nde kosepelisa princesse na ngai princesse Gina oyo mwasi libala nazobala kitoko nonso pe na ngambu na ye azosala baaction mokie te bana basi kokrake limbisanga nabi kutu kombo na ngai nani kombo na yo nabosani na ngai papa eza ko nini obosani kombo na ngai yo zoba mbongo loba kombo na ngai mbongo bele boye egwalosi oloba lisusu moto abosani mbongo na abosani kombo na ye abambi mbongo ngapa na ndobosa na kombo ngota 10 fois abamba mbongo pe 10 fois lelo mokile lingaka boye mwana mwasa kobeta masolo bolingo za kofuta bolingo zo sala ngana zala lelo bandeko likolo ya mbongo bato bakati vi na bango mokuse ndenge na lobaki tout ce qui brille n'est pas or mokile lobaka kutu oyo nyonso engengaka ezaka wolo te
mobali ozolanda pozo kufela tango atangela ko bambongo azana ba calcul mosusu makila na yo nde mbongo na ye mokolo koyeba ngo kozala tota. Voilà réalité ya film na biso oyo tozolanda zamba ya bapigi me. Eh mwana mwasi koseka sourire rebelle alobi na gagner bango en ordre distance oyo moto akozwanga azate. Oh bandeko, mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Et loko kataka makambo ya kande na suka baseka balata balia bamela likambo te lelo barenier. Mais yeba yango que ton péché t'atteindra. Moto abuka oyo kaka ya loni mobali pe oyo apanzaka bambongo ayeba soki mbongo esili mpe yake ekoti mwasi yango akozala po yebaka te basi mosusu bayaka po ezobimsele mbongo zangaka mbongo yango okomona vrai face na ye ndenge kobima mbala moko ye wana. Steve mwana ngai olobeli ngai eloko moko olobi awo. Yo lingo bala mwana mwasi kitoko ya boye mwana kitoko nazomona awo. Joy, est-ce que oza sûr? Oui papa, naza penza sûr nalingi mwana mwasi oyo mwana ngai. Joy, oui papa, oyebi natuna ondimi kobala mwana nga mobali boye papa. Très bien. Kanisa libala oyo eza eloko malamu okoki te kokota na kati sima obandi kokanisa kobima libanda te. Steve mwana na ngai oyebi oza na vrai miso coup d'œil vraiment na bangi yo mwana na ngai. Merci papa parce que kitoko namoni na mwana mwasi ebangisi ngai. Merci papa pe ekozala plaisir na ngai nazala na kati na bino na libota oyo. Toloba su nini? Oyebike papa jour mo bena afingaka mwana oyo asambusaka ye liboso baleki na ye. Lelo tata komi kobeta masolo na elengi na esengo. Mwana nga mwasi yo okobota bana misatu bakangama ezala bongo papa. Naza sérieux ti nasolo baboye bana bokobota nga moko namoni bilongi na bango bakei like I told you, epa bajoy I want you to mama nde nalobi nalobi boye zwa soin ya kobatela biloko nyonso batie na liste 2 weeks time. po dans 2 semaines nayebi ke nakozonga awa na famille na ngai po na kobongisa masolo penza ya libala na biso to banda na kutimie ti tokokende na suka. Mwana na ngai oyebi na libala oyo ngai napesi deja accord na ngai tala motema se fongomaki kala papa na ngai oyebi lokola mwasi naza na droite na banda kozwaka biloko ya libala na banda koliaka yango me ndenge naza na liste na maboko biloko nyonso bosomba boya na libota na bino tokoyamba bino. Mama c'est comme si ozo comprendre te makambo nini nazolobao kasi mama ata ndenge nini nyonso eza na liste mbongo yesunga yo somba yango. Mwana mobali apesa atala te babokilo balingaka boye bakisa mbongo susu likolo na wana dans 2 semaines tokoya awa na bapaka na libota biloko nyonso bokosenga biso tokopesa mbala moko. Mwana na ngai bokilo nakosalaka nyonso nakobongisaka nyonso oyo kosenga nakobongisa po libala oyo evanda. Joy mwana ngai ogani en ordre mwana ngai kobota nde elengi bakomela soyi bakobeta masolo bakokamwa balobaki mingi lelo pe baya batala ye. Bandeko nzoka mbongo esalaka boye ezalaka nango pe bien. Bon tika naza clair na lobelo boye bon comprendre nga malamu nde nakoloba. Dans 2 semaines ngai pe baninga mosusu pe na bapaka mosusu ya famille toya na mboka to banda ko bandela
village mobimba to pakola ngo couleur to banda ko décorer balabala bandako na banzete mboka oyo ekopela minda lokola poto papa bokilo na ngai oyo lobi yango nga na ndimi nakosala sûr ke nyonso oyo okosenga okosala wa esimba Joy mwana ngai olongoli nga soni na kanaka un jour nasepela lelo ekokisami mama bon nalobi lisusu na informé ok immédiatement après mariage coutumier yo okokende na Victoria Island na ville place wana na bongiseli yo ndako malamu oyo ebongi mpo na yo nzambe nango oza na bomoi nzambe nango lalaka te mama likambo te mwana ngai yo kaka mosusu te kaka yo Joy mokili mwana na boti lelo o bandeko mbongo ebimi babokilo babandi koloba n'importe quoi babokilo babandi kokumisa ndenge basala te moto basopelaka mai lelo bakomi koyamba ye lokola mokonzi yango ndeko nanga bobola pe tokende tozonga eza mabe moko eyebi kosambwisa moto bobola eyebi kozangisa moto esika na kati ya famille ata oza na sagesse ata oza na mayele soki kaka elongino eza ya mpiaka na famille bakoyoka yo te lelo bandeko koma na mbongo okokoma yaya bandeko nyonso bakofukamela yo na matanga bakozelaka nanu yo bandeko bongo tolobake bapiaka yango tokangamela me nalobi teke kende koluka mbongo na banzela ya zamba keba parce que Satan aza kuna azozela yo ozalaka pressé olingi mbongo ya mbango voilà pourquoi bato mingi bakoyi na batentation awa toyebi nonso abeteki masolo na nzela na Gina amemie na basupermarché mwana mwasi akraki alobi nazwi mobali mpenza ya bagu na ngai oyo apesa atalaka te oyo ayebi bagu ya mwana mwasi oyo ayebi kopesa ndenge mwasi asengaka ndeko mwasi keba nakoyebi so bisika bambongo wana eutaka mokolo koyeba okokima mbango kotala nsima te me toloba koboni mwasi soki amoni mbongo akangami zamba ya bapigme troisième partie IC Network alobi masolo oyo eza malamu mpo yozwa mayele ete ya yo esunga yo voilà ndeko mobali ndeko mwasi bajeune baza na problème bilenge balingi bazanga eloko te eloko nyonso kitoko ya ye mobali nyonso ya mbongo ya ye mwasi nyonso kitoko ya ye voilà pourquoi choix ezokende mabe bazokota pe mabala mabe lobi ekomi ba conséquence mokolo zolinga ye obandi kotanga bambongo okanisi bambongo wana nde final yango nde bolingo nzoka nde omikosi mbongo ekendaka pe silaka ebungaka pe zongaka chinana nonso babani masolo akati bandeko ba geste lobi po bamoure bayebi ke soki alliance wana ebimi ezaka proposition libala me bana mibali bakomi sérieux boye ndenge nini to balara yango bien ke eza balara molili balara zamba bambongo yango ekoti calcule ya mabala bandeko nazobanga po babokilo bakolia mbongo ya bapigime po babokilo bakolia mbongo euti na zamba ndenge basanganaka bandeko mbongo eleki ndelo bakomi koluka ba raison badepensaka alors raison nabengisi biso awa lelo na poni tozala awa boyebi oyo baninga bamaster omoni cheno avandi awa botele malamu kombo na Steve mais bobenge Steve te po anini boyebi po anini po yende kolombongo cash money masalanga kolekisa tego yo nde cash money balobi machine ya mbongo yo ndo sanzaka yango ofula opesa otala te bamaster bakomo kumisa ye mbote na yo losako
Webinde balobati. every successful man. Sima ya moto moko makasi, moto anguya pe moto akoyebana. This Cashman Oyebi ndenga zaona afula atala te. and without wasting Pe soto moni mobali ya boye o abonga boye to mona pe mwasi abonga. Kombo na ye Joy. Pembeni na ye Joy Cashmani, Joy Cashmani. Ba master ba eko sangana, ba eko mela kolia pour ba présenter mwana mwasi et pas ya ba master. he's a prince of wealth. That is the name. Prince of wealth. Voilà tozotala Because he has ba oyo bazwa ba mbongo, title is ba mbongo ba condition. Tala ndenge ba dépensa yango. Tala ndenge ba panzaka yango. that beautiful lady you see there. Bomoni siko mwana mwasi oyo kitoko wana. Liliane. Read to Na lubia tala oyo penza apesa mobali esengo, mobali ya kraka langwa, mobali ya koma kiol. Tala tuka mwana mwasi oyo penza go. Tala webiko osaka mungwa na kati ya nzungu afumbwa. Bandeko. see Obatobi. I don't need to read his profile for you. Bon, omoni nakota nga mingi te. Oka na omona na bana basi oyo. Keep on Bana basi oyo bayebi ko changer fi ya batu. Bayebi ko ya bakoti na vi na yo, vi no changer couleur. Ozo comprendre eh? So, permit me or do me the honor as I bring Et voilà bandeko tokatika wana. the lady. Alors, je vous présente Natango Sikoyo. Raison esangisi bato na mokili. Tika na présenter bino, Princesse Gina. Princesse oyo ya mokili oyo ya mokili ya motema na ngai. O bana mai. Vers na we likolo tolobi chichi. Ay, do basangani ka po ba présenter ba momi. Ba meli, ba panzani, do balobi peke non, tozo sala vie na biso. Tozo sepela. Tozo buputa mukuwa. Simana yango landa. E bana basi bavandi likita. E bandeko ba master. Tala, makambo eswinga yi. Ba master na lobiko o eswinga tina mikuwa. Ndenge nini penza nzele oyo mwana mwasi oyo o asalite boye. Akia yibinga mobali na ngai na zanga na bisika na ngana tika ika ndenge na renier. E ba master na nga botala ndenge ni makambe komi. E na lobia soki ka mwana mwasi oyo alingi boye to corriger ye. Tala to tike pamba te. Tala nga kutuko poka isa yo babiso boye ko to tike la ba mininga tante mbanda. Bande ko tala masolo ndenge komi. Pona ngako soki sa kingai. Toko lakisa e penza ke no atelo kolesika bachaka te. Azo meka na jona biso. Abebisi parcours te. Master, tala na lobia. Webi moto la ngai ndeto banda. Ende na kraka moto la ngai. Ndenga lova ngai. Moyibi ya koti. Moyibi ya arenie nga na vanda. Webi nenga makilezo toka nga likolo makambo yo. Bandeko bango bauti wapi? Bazo tshela mobali en plaisir. Bazo tshela pena ke no mobali na ngai. Nzoka na ngambo yo likita esalemi balobi moyibi ya mobali akosambwa. Moto na biso batango ezoleka te. Likambo balalisa yango te po so lalisa nkaka ba keba ozangi. Yeyo bozela ngati yeyo. Lelo nde na bongiseli masolo au santi ngati. Ba jara bana basango ndenge moko penza. Entourage na yo nde kotala malamu. Ba master ya bomwana bango nde mtu babebisaka yo po bazola action nzambe te. Bilamba mabe pai. Babandi kokota sikoyo masolo ba vengeance. Balobi akoyeba ko sentir biso. Fara yo mwana mukebo yo oyeka lelo na salite ozala ngona nzoto oyeko boto langa mobali courage ozokota cour de grand na expliquer yo oyebi biso pesi tobanda ba bolingwango yo so si balova yo pardon nango molinga na yo mobali yango nani si oboyina ba courage belebele boye ti pesi nga na vandi vraiment na tala ka bino boye ozobenga biso banani
tozo expliquer oti moyibe mobali yozo wangana obite baloba obibo omoni moyibe bolingo belela tala petite oza leki tika bayaya ba renier malobe belebe poni toyoka kopekisa yo nde bosani bino na tuni bino siko abo eko sani bobangisanga tala ngande na telemia ozobanga pete ozotuna sio na osalo nini nzoto na nzoto balobi totikelaka mbanda tante basangeli mwana mwasi balobi tika masola bolingo yo bolingo eyeli yo te mwana moke tika masola bamikolo bandeko bawela mibale ti lelo pasula molangi eyinda basambusi mwana mwasi lelo batindaki yo te bapasoli mwana mwasi atikali na cicatrice alinga lisusu linga su mobali ya bato kuna babuko loboko na lokolo awa topasoli oka pamba bandeko bango na bango po toyebi mpe bilongi yango te toleki voilà tomona nonso quelque part yewana kudei c'est comme ça na détente azoze la moto azoze la moto ça déjà accompagné na princesse abengaka princesse Gina